nalobaka boye oza na mwasi oza na bana esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1 site moko oye kangi masolo na monde ati mpona kozwa bainformation ya kitoko landa s'abonner na ABC1. ABC1 soki abonné okomona bemission ya kitoko bainformation ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa mama oya ko s'abonner na ABC1 te yaya façon na ko papola ye akolapa boniko ABC1. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Bandeko balandi ya émission ndenge kala ABC Tolobaka Yesu Kristo nde moto ya yambo pambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te. Tolala kilokola bakufi tala mawana na yawe nde tolamuki lisusu. Tala tina bipai biso bozali kolanda biso ete toloba c'est Jésus-Christ qui est le number 1. Mbote la bino ba poramento angolano la reine Olga Lompinga la mokitena o Florence Matondo Mido pe Innocence Bolipoti Yolo pena mboma soda makasi CPI. Bande ko balandi na lakaki na bino ete maimonso bakoleka la République démocratique du Congo na kozanga kate koyebisa bino mbote mingi pena yo mama Chantal ya ona molonga na o papa Oze pela ba mapasa babiso Bianca na Rebecca. Bande ko mituna euti epai ya bato baike ingénieur John Kapungidi abenga kipenza pona koloba mama océan de la presse boni maitozali koyoka ya parti ya UDPS. Bande ko bangai munoko ezali angame malobe ezali angai te. Bande ko langai bato bazali ba ike Mobutu mwana mushetumen le plus célèbre ndenge nazolo baboye ba mushetumen bango tu bazaya koyoka pe bazali sima ya Mobutu talaka mutu babenga ya Mobutu mituna wa bango ezali boye mwana mboka Félix Tshisekedi boni olingi ko sambwisa mémoire ya papa na yo oza na respect ya ba morte soki lelo yo zali ko dondo la partie wala ya UDPS maloba ya ngai te zali bongo ya Mobutu azali président ya ba mushetumen les plus célèbres maloba zali ya ye alobi naloba boye yango nga pe naza koloba pour la boye ba mushetumen bakatanga kingo talaka mtu babengi Mobutu mama Chantal yao alobi naloba boye Félix Tshisekedi bazalaki penza na kondima yo te uta kala sala débat ya makambula yo ya koloba ete yo ozali mutu te bakoyi kochela o motema te kasi po la tata wa yo ndetela tina bacheli o motema boni olingi bango ba saboter parti munene lokola ya UDPS ozalaki na enseignement oyokaki bango ndenge balobaki bo trahir biso te baboyaki trahison pe bino banso bolobaki kaliloba moko NON à la machine à voler bobenga ki yango machine à voler boni lelo oyo bino bata UDPS bolobi ou bien soki lelo mona mboka kone nanga China Rambo gangster alobi toroke la machine à voter cela veut dire UDPS bondimi machine à voter boki nango élection cela veut dire botindiki na biloka Shadari azwa voix ndenge bato ya palu balobi bande ko ba UDPS bokomi wapi pe boleki le tando eke bolobi ete bokosa la marche le 26 été bande ko ba UDPS ba Uganda basali bino nini tondimela bato bazolo ba ete Félix azwi misolo kasi soki bazali ko finga ba imboka Congo ba analphabète mona mboka Félix Tshisekedi yo poza na kati po ete baboya ki mapolome ya yo balandeli yango balobi ezali ya lokuta balandeli yango balobi ete otanga kelasi moko te pe bandeko ya palu batombolaki mingongo la bango pona kolobake ozali immature oyebi politique te pambate ozala ta chef de quartier ya pambate osala ta entreprise moko te cela veut dire oyebi eloko moko te na matière ya politique mais la population congolaise ekangaki matoi mabango makambo maso wana eyokaki yango te elobi biso toko soutenir Fachi bakei musika ekobenga yo fils de l'homme mwana mboka olingo sana ba congolais nini mais tikino lelo oyo ngala lingi pela yebisa ba population congolaise ke mwana mboka Félix Tshisekedi nanu alobite muta lobi eza secrétaire général na ye kasi lokola eza secrétaire général ya UDPS
nde place population ezali kobanga koloba ete ezalaka la mauvais troupe te mais ezalaka la mauvais chef. Et puis quand il y a commandement ezali pa na o, cela veut dire soki secrétaire général na yo alobi makambo ya boy, cela veut dire yondo ezali sima na ye. Mais mona mboka bozo ke l'Afrique du Sud bozo ke le kokutana pona boya bo présenter biso candidat unique ya opposition. Sikoyo yo obimi epai na IDPS na yo olingi koloba la population congolaise nini? Peuple oyo bino moko bolobi baza ba imatir bino pe boza ba imatir na matière politique. Bande ko langai na banzi yango na yebisaka bino bo s'abonner massivement na ABC pambate be émission auto sa na ABC eza be émission ya réflexion. Surtout émission la biloto le belamboka Congo ezali émission oyo éveil patriotique. Tozali ko télémisa conscience. Tozolo be la patrimoine na biso. Na yebisaki bino kaka na lobi attention na ba opposant. Boke bana bango pambate liboke wana ekopanzala mona mboka Joseph Kabila aza mayele koleka bango. Petit kala fungola bilo matière moko ona uta ko yebisa bilo bala kala kala. Na yebisaki bilo ke na lobi bakolongola Bemba parce que c'est Bemba oyo atelemaki azala ko peser. Mutu oyo mona mboka Joseph Kabila bana ko banga lokola Bemba zate. Épreuve ane a négocier ki na Bemba bo face. Ye muta pesa Bemba passeport, ye muta salaka makambo nyoso, alingaki Bemba ya po Bemba zwa primature. Mais konyata ya makolo mona mboka Bemba gombo. Et ateli na ko trahi mboka te. Ndo moni Bemba dévoila ki ba machine misapi ya bato ekatana. Mais ba yi opposant ba sepela ki tango balongoli Bemba. Ba sepela ki pola nini? Ba yebaki ke na pyramide na bango jusque là muta o chapeauter lokola Bemba zate. Ezala ba opposant baza content ndenge Bemba kweya. Na mitema la bango ba yebi yango ndenge na zolo baboy. Ba sepela po ba yebi ke lokola Bemba kwei bango nyoso wala batikala la ba okele ko tindika Shadari na pouvoir. Ndo moni muzito bande ko peser muzito lobaki nga na kela nge pa ya ba catholique na kela nga na ba église yango moni pe bakata ki muzito parce que muzito yebaki ke na ko sangana na bato oyo te malamu na kelo luka ba église po ite na kati église to koloba la mo une certaine vérité malgré ba prophète ya lokuta batondi yango moni bakati muzito po politique ya muzito ezalaki akela politique ya vérité. Donc ba longo lokola bino bolobaka ba témoin gênant ba onyoso batikali wana bazo kendende ko tombola Shadari. Mais si quoi population congolaise, ba peuple congolais bino moko bozali wapi? Ba kumba bino ko kumba te lelo ba choli bino. Bolobaki to boy machine à voter. Mais lelo ba lobila bino avec machine à voter boko kende. C'est que IDPS a accepté machine à voter, tout ça la philosophie ensemble. Parce que mon mboka connaît nang. Alobi nini? Alobi machine à voter yangonde. Mais machine à voter yangote parce que machine à voter ko yate. Problème ezali ke ba komi ko sala bongo pola ni bazali ko kima ba yebeke ba okene transition la mona mboka Bemba Gombo. Alors ba lingite mona mboka Bemba Gombo asa la transition ya 2 ans. Ndo moni ba opposant, lokola ba comprendre lokola ba siba yebisi ba ba réunion bazo kende. Ndo moni siko ba limba soutenir ba pona bango. Kasi ba congolais bo fungola miso. Bana mboka bo fungola miso. Politique o ezala Congo ezali politique mabe. Ma ponami makozala la République démocratique du Congo te parce que machine ba yebi place bagoyate. Et quoi Madagascar et quoi par quel manger parce que machine ezalité ezaka 12 000 euros. Ba mindele ba telemeli machine wala ba o ba salaki yango nazo ba mindele te ba o amiyibi entre guillemets nazo ba kolo ba o ba salaki machine. Ba kangi ba lobi machine na ko simba te. Ba fichier za la carte makambo za la carte ba ngomoko mwana mboka kone nanga yebi yango bien. Mais siko ya tabino moko. Félix IDPS mémoire ya Tshisekedi père de la démocratie otie yango wapi pays oyo pesa nango royaume te mais tozo pesa des chances parce que to lingi régime oyo ekweya eza lokola ndenge to ndimaki ba sorcier mais to bengaki bango ba libérateur po balongola ka Mobutu po bato bamona ki trop c'est trop na régime Mobutu changement ezalité. Mais or, ba comprenez Mobutu malamu te, c'est lui qui luttait. Asala qui face na Mindele pour aboya ki bakama Mindele, il voulait que Congo etombo na lolenge lango, ne Mindele ba contaminer population congolaise, ba manipuler, ba tindeli biso, batu o ba tindaki po ba boma. Eza carte ya Mindele bandegolanga. Et puis Mindele lelo carte ba ko sala, ba pandi déjà ba opposant. Bazaki tata liboke moko. Batamboli bake baboyeli bango mutula mutakela ndenge la siko bo pesi vitel caméra makasi po akende na yebele bien
Vital Caméra bongola ki ata motema. Alobi na ko trahir te. Po très trop bon mona ki za Vital Caméra akundi makambo nyonso ya ngaka sala. Mais mwana mboka Félix Tshisekedi otali si penza la peuple congolais ke oza ya solo immature. To pesi longo na bato palu seke bango bayeba ki o malamu. Yango na soki ngolo yebi soki ngando aza malade ndimela ye. Boke na bilo élection na bilo machine à voter. Mais na lingi na interpeller conscience à bato IDPS. Kaka Félix Soko la président de la République démocratique ya RDC face à Chadari, Félix Akoui. Félix Akoka Chadari te. Chadari baza puissant. Bozo mona bato baza la Chadari. Ba André Kimbuta. Ba Théophile Obomona bango te baza kuna. Bato makasi nyonso ba grand professeur ba intello à République démocratique du Congo derrière FCC. Bato ba yebi ko battre campagne derrière FCC le quoi be gbake bo sakalete bo salete aliba. Bo yebi asalaka face ye moko la liba. Baza bato makasi bakela FCC. Bo tangela biso na IDPS bato makasi ni bazali. Population eza divisé lelo. Population kande bo trahir rango boy. Boko diviser population pour bata MLC bazali. Bato bazo croire na mwana mboka Moïse Katumbi bazali. Bato bazo croire na mwana mboka Vital Caméra bazali. Bato ya Fayulu bazali. Bato Matungulu bazali. Bato ya Nani bazali. Donc bo diviser déjà. IDPS yo tango za la combien. Rosa élection kasi Congo za ka Kinshasa po IDPS ya soko ke la est ou échoué. Na mbujima na bilo moko la katanga la bilo moko kuna boza diviser. C'est quoi pourquoi bolingi bo trahir population apesa ibilo maboko. Population apesa ibilo confiance. Boende boko bunda. L'individualité, IDPS bo échoué. Ata tolobika lelo na machine à voter on balobi IDPS kende. O échoué Félix Abima président de la République te. Na machine nini bo pesa biso pe la philosophie ya IDPS. Na machine nini Félix Abima président de la République démocratique na machine à voter. Changement wana eza pasipe mawabande ko bangai. Eza munoko na ngai. Mais maloba ya population congolaise nde batininga na loba. Bande kolanga ezali pasipe mawa. Partout où vous êtes, tout ça la critique est loko oyo. Bande kolanga pona ni trahison. Atako la Bible baloba la biso que votre oui soit oui, que votre non soit non. Ce qu'on ajoute vient du malin. Mwana mboka Félix Tshisekedi ndenge boke en Afrique du Sud. Papa nangai lakisa makambo mawe kuna. Soki makambo o oyebisi yango oyebi yango te leka netando eke de mentir makambo oyo. Loba na marche, il y a les 26 binope beaucoup zala. Il faut bo bunda. Mwana mboka Joseph Kabila, il faut batalisa yeke prolongation ezalité. Ndenge bino moko bolobaki. Il faut batalisa ye ete négociation ezalité. Mais beaucoup biko négocier ndenge. Bozo négocier na lokuko. Bozo négocier la se mabele. Pour l'année bolingi Kabila mo bo gagner misolo o bozuite la tanga batata la bino. Vous croyez que vous avez dit la République démocratique du Congo? Que parce que quand tata na wachaki le boko yo mona tata wana yo kasi to kondima ka bon a eza royaume te. Eza République démocratique. Tout ça le royaume te oyo tata kei mona kitani. Mona soko kei neve niese eko kitala. Tout ça le royaume te, tout ça la République démocratique du Congo. Congolais pe aza nyamate. Congolais aza so bate po abanaka ko tambola kala makamabuzo babongo. En tout cas bande ko balandi na telema ki letando eke pour interpeller conscience ya bande kolanga IDPS. Tolobi to za la bala ya tata boko mama moko. To boyi trahison la tango o to zanango. Lit oyo bosi bobundi ezali mulai. Ba opposa botika ko sala makambu ya lokuta po population congolaise ko lapide mutali boso bino. Bo moni vrai ou faux? Comment ministre la biso ya communication ba kotela ki ba attaquer? Balandi bon la ministre, ça veut dire que vengeance est causale, je vous dis. Boké ba bakokitsa IDPS. Boké ba parti ole ko kwela butu moko boy. Alors bo saboter mémoire ya papa te. Bo saboter mémoire ya papa te parce que ngala zo fanda na petit peuple obino bozo nuire bango. Makambo la zo yo ka bango bilo musunga de la opekisa bango. En tout cas ba yo ka ki makambo malamu te ba consommer ngo malamu te ngo ba yebisenga na yo ko tuna o Félix Tshisekedi Fachi fils de l'homme. Telema oye bisabango o démentir makambo oyo secrétaire na yo à lobby.
non, parti ko manipuler batu bongote. Bo sengi batu ba $1. Peuple là ça souffrant. Bo tambouise bolobi alo ba non à machine à voter. Kaka yo moko lo balabanga avec ou non à machine à voter aucun. Finalement qu'est-ce que tu fais pas moi mboka connaît nanga lobi sa machine élection ezate. Si ko so boké la machine à voter ça veut dire bino IDPS pour favoriser tricherie. Ah bandeko bangai pona ni boza lo koso ya mbongo boye boye ko la politique ya pauvreté. Misolo bozwa te yango boye ko luka yango la politique. Ba peuple congolais pe lokwa baza ba analphabète ba bololé ba landa kabino. Mais cette fois-ci population congolaise e kozalaka lisusu bongo te. Bandeko langa ezali pasi. Na kutela bandeko miso balobi fome kutu ba pesa la bango chadari ba voix. Bozo comprendre siko bo memi population congolaise. Bato ba boye ke ba kombo ba vome ko soki élection avec machine, ba pesa chadari ba voix. Mais tu sais qu'est-ce est-ce que kozwa? Et puis na lobi ke yondo oza président de la République. Pour les bozo kosa mabo. Le bande boyo ki gâteau la bilo ba peso peut-être primature. Pour bozo bangoto bobo. Ndege gouverneur de la ville alobaki habiter la bangoto bobo wana. Ezanga teza maloba la ye bomoni on habitando eke. Eza pasipe mawa Arthur Ndombasi. Pasipe mawa bande kolanga politique à Congo. Politique à Congo tozo lela. Politique à Congo ezali lokuta tikala nzibela ta mokia. Alobi bato la bazala ba mbongo te. Batata la bango bazali bato mbongo te. Bazuka ka ba mbongo la lokuta. Bazuka ka ba mbongo la miiba boy mobutu la tombo na butu mobutu ke kotikela paquet ya misolo. Aboyi kabila la tombo kabila la butu ke kotikela misolo. Nde omoni alobake bolia misolo le po eza bino. Misolo wana eza biso te soki eza biso prévaler pour soko lengo za contrainte. Soko oboyi bango fu bakangao. Misolo les araba congolais teza misolo ba poche na bango. So zaki misolo ba congolais be ba congolais fo bali yango la mitema kimia. Bande ko bangai. Voto utile population congolaise. Totindi kama ponami ezala soki maponami ezate connaît nanga la batule bakanga bisaka bakende. Mais biso la Congo tolobi maponami ezali. Maponami le 23 ezali. Moi la mboka connaît nanga luka procédure na yo okosala maponami. Et puis to komi na temps ototu na o budget. Pour juste reprendre des contrôles d'automoni mbongo te moi la mboka connaît nanga population congolaise et l'alité ceux qui boposa bokole sa bango mbongo mais bokole sa population congolaise te baza motango ya batu boni obilo bokopesa bango misolo bakosa la marche la bango po batu na yo oyebisa bango okomi wapi na maponami na yo po bientôt to okende na sanza ya zomi na moko moi la mboka connaît nanga bo sepelate se bozui Félix Tshisekedi bo sepelate c'est pas di bozui bango nyoso ceux qui Félix e moko akei batikali 6. Cela veut dire majorité ezali bato ba Hollande majorité. Soki pe trop bakei batikali 4 ba Hollande ka majorité. Soki bango so ba panzani bato na bato siko ba koluka nani nde nani voter bango place ba ko sala buzoba ya 2011 place ba ko pola. Parce que wala kuti ezalaki Tshisekedi yemo ko en vie. Ayebaki ka ko gagner maponami mais apola ki face ya Kabila. Kabila il est puissant na ebisabino. Il est puissant. Kabila l'alité azoluka par tous les moyens ko déstabiliser bango po ayebi bango. Moto Kabila zala ko bangeza Bemba Gombo alongoli Bemba parce que ayebaki ba onyo so batikali baza bangoto bobo eza malobalanga te eza maire de la ville le temps ba bengi bango bangoto bobo c'est que ba yebi bango ke ba bangoto bobo baza manipulable Jean-Jacques soki mobala mbinga mobala onanda ko loba peso so tonda amour eza mawa ah mama Sylvie Mwamba kabuya lobina bosa ni ondenge nini yo muto lakaki la décembre ah molonga la giwa nzambi na Hollande mbote la bino ya kabuya kabuya ole la bino fort ce kana ina bunga ibisinga giwa nzambi kabuya l'homme puissant caméraman le plus sérieux de tous les caméramans apesi bino mbote yona mwasi na yo mama Sylvie bino boko komaka ba ivoirien te ata bovai la bamboka la bango boko komaka ba angolais te ata bovai na Angola boko komaka ba tchadien te ata boza la Tchad boko komaka ba américain te ata ba pesi bino ba nationalité la femme puissante Mokila Lokonde femme pekato maman boyo. Oh, Angelo Sandrani là mon cœur. Rita Mawete la femme propre à la London. Boko komaka la bino ba londonienne te ata ba pesi bino ba nationalité. Ba kolobaka la bino d'origine c'est que bani ba la to pesio mais oza ya biso te. Muta peso nationalité pour le ba d'origine. Il faut le baka te komi mbala moko ya bango d'origine américaine. Et docteur Gilles Chibwabo, na yebite so na kosi aux États-Unis d'Amérique. Mungango ayebi makamanzo to la biso. Vraiment na zo bisabilo ba congolais bazolela. Ya Jano Kazadi azana kanda, hein, il est de Moulou hein. Mazana méchant. Alobi pourquoi tu as trahi mboka? C'est que tu ndimela bato ba yibo bokonzi bako pesa la baluba te. Bako pesa la bato bandundu te parce que tata moko ya 90 ans
azo teka mboka pe ala buzoba moto ba ngai ba kumisa ye c'est que ba luba la bato bandundu bolakela mama bebo ko zo bokonzi te alors to zongisa bokonzi pa bangala bemba gombo bemba gombo litela ba mindele ko oya ko zo transition po to yebima pona meza te po soki o telemi okoloba la biso to ko landa yo mwana mboka bemba gombo oza mwana Congo oza mwana Congo oza mwana Congo bunda pona Congo bande ko langa nde boke na Afrique du Sud wana to sengi na bino bozonga boyela biso di concret soki boyeli biso makambo ya nyamu eza maloba population congolaise ba ko lapide bino ndenge boza na Afrique du Sud wala boyana di concret boyela biso te boyela division oya ke la partie na oya ke la partie na po muta ko voter bino aza te to kopesa chance la Shadari banyoko na bango lisu mboka bakopesa chance la mona mboka Shadari parce que bino tout muta ko voter bino aza te parce que bosali buzoba boteki mboka la bino alors vous mettez pesa batoyo bazala bango ko siama na mboka bake na bokonzi yango et tout le coup ya batu balobi babo machine à voter bonyoko li batu bakofi olomide ba comme na crête bazakari ba babasu ba Jean Goubal ba musicien belé ba telemi balobi to boy machine à voter et yo ye kaka yo moko pour la sentiment na oso ba lesioni soko zwinini olo bambala boko ou bien qui t'a dit ou bien bokele machine yango eza est-ce yo moni machine yango ba yebiso motanga machine mona mboka connaît nanga lobaki yirchi na rambo bomoni yango ezaka 12000 e bosa eloko nini bobilo pe batu bokele ba concession sango bilo pe bokele ko yokala kango budget di bo voter pour l'élection oyo po Shadari le bo sala boye tango ba la campagne na kine bande ko bangaye poni bolibo bimisa biso ka ke to abatu mabe poni bolibo bimisa ka ba congolais ba lemba ba finga rabiso poni video opoka kabuya oboya mutu boko yaki ayebine ko lobate mutu boko yaki alobaka ne bien te mutu boko yaki na yena ba boti na ye prophète du peuple lela comme lata chaussure mona mboka ngefa longonya na yo lela comme ko lata ba veste ma fingi bino vous les Congolais vous jetez les mal payés mais c'est comme ça que bino ba Congolais bazaka ko finga kabino po ba batula bino o bazako animer bino bazali ba traître bazaba traître eza participer ma longonya na mona mboka Joseph Kabila Zamba pambola yo umela na yo nde ba Congolais babi umela kaka po to yesu le loka koloba te to kwa na nani to konzimela nani siko to bana kokosaka o nzambe kaka nzamba tala Congo nzamba tala ka Congo nzamba kotala Congo ndeni nzamba salobi bunda po le kolo wayo abi mabele o yango nda pesi biso alobi to bunda bitumbala biso po le kolo Congo to bunda to cheli bilo motema ba leader d'opinion bo bimie bele bo kena bilo ko liaka bambongo la bino ndeko atelo ba pesi yo belo misolo mais soko lango po la makila ba to bele ndeko langa passe ko sala na komi na ngala suka matondi mingi na bino nyonso obo pesa rappel lito ino océan de la presse merci na bino opela bozo sunga merci obozo linga kaka émission o ekendel boso merci pena na bino nyonso vraiment na yebini na loba na bino te liboko langa ezaka na motema kwa nazolela na bino elongo na bolingo opela confiance obo pesi ngai parce que bokomi penza ebele moyena yeba kotanga so bakombola bino ezate ena pesi bilo kaka mbote ke diza fuila merci na yo penza la confiance opesa ngai Kedi, au Kitima Kolonakin, au Bengo CA de la presse. Quelle considération. Merci na président Nanga Bana Mambra Saint-Denis, président Chabani, na ose la kande bolobaki, zana okimia tokoyamba. Mais là ça déjà ne sengo parce que kaka coup de fil à pamba, et déjà considération makasi. Steve Zao molonga la Sophie Makoma. En tout cas, merci Penza pour l'anzima quitté. Naebi ke Gilles Chibwabwa, o katozo yokana, toko sala yango po nazo mona bolingo ngo za makasi quoi. Bande kolanga boze belé bo en vouloir ngate boza tel me belé Chantal Swami Lolo Swami boze belé na Paris balé kitete na Afrique du Sud boze belé et belé Guillaume Pingala molonga no nana merveille prophète Doudou merci poète ba prophète nyoso South Africa botelé me bo benga menzambe kaka asunga Congo au Congolais vraiment Congo tokoloba nini ba passe a boye po nini bo sala boye po nini Félix Osali boye po nini de mentir eloko et ça la biso ba Congolais bien to telema na marche bande kolanga ba IDPS bozonga simate non à la machine à voter non à la machine à tricher non à la machine ya imprimer tolingi tokende na ba papier mona mboka China rambo to boy machine à voter eza maloba ya population congolaise machine à voter élection gozalate
transition, mais sans Kabila. Merci na Pape J, directeur de recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Paré Bemissionanga. Merci na l'homme noir Michel Ngatoto. Merci na Pichuki Nata R9. Merci Penza na Bato Banso au Basunga Kausea de la presse. Pourquoi pas topé ça merci à Koleka. Biso Banso, Biso Banso. Ah, Noko John, ingénieur, Mobala Mbinga, au souffrant na Kingakati. Topé ça merci. Nakabouya l'homme puissant. Merci Nayo Kabouya l'homme puissant. Les caméramans, le plus sérieux de tous les caméramans. Congo au Congolais. Congo au Congolais. Soko teki Congo. Oko miteka finayo. Oko teka bana nayo. Banzambe. Ya bancetre la biso. Bako telema. Bako sala face nayo. Bye. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.